Shalom, peuple de Dieu. Père Joie du Christ, mes frères et sœurs, au Bozolanda biso, partout ici que vous allez, en Europe, Amérique, Asie, Afrique, dans la province même à Congo. Nous vraiment shalom, Katina Jésus-Christ. Père du Christ, et la Katina Bino. Zambé, Bapé Kopambo, Bino, Bozu, sous grâce pour la Kolanda biso. Biso, mes frères et sœurs, il y a acte des apôtres. Nous avons dit que nous avons Mayo Etali via un aveugle. Nous avons na combo ya Bartimée. Ils ont mis na Mokanda. Il y a Marc chapitre 10, toujours na verset 46 ou qui est na verset 53. Le banzambe ezolo belabiso boyin. Ezolo belabiso to bani na Marc chapitre 10, toujours verset 46. Jésus Christ ezolo belabiso boyin. Il arriverait en Jéricho lorsque Jésus a sorti avec ses disciples. Et il y a une grande foule, les fils de Timée, Baratimée, Mandia, aveugle, étaient assis au bord du chemin. Il attendait Saint Jésus. De Nazareth, il mit criant, Fils de David, aie pitié de moi. Plusieurs reprenaient pour le faire taire, mais il craint beaucoup plus fort, Fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit, appelez-les. Ils appelleraient l'aveugle en lui disant, prends courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau, il se leva d'un bon vin vers Jésus. Jésus, prenant la parole, lui dit, que veux-tu que je te fasse? Rabouni lui répondit, l'aveugle, que je recouvre la vie. Et Jésus lui dit, ta foi t'a sauvé. Amen. Oeza maloba ya motuya o Yesu Kristu alingi alendisa ngana yo frères et sœurs o osolanda biso na nzela ya etando o ya YouTube na biso les apôtres que tozolobela histoire ndeko yo Bartimée azalaki aveugle. Tozolobela makambo ya aveugle lokola miso te par rapport na actuelle vie tozobika yango aveuglement o ezokanga vie na biso. Ezali ba passe ba difficulté tozomona eza ba échec ba instabilité maladie makambo oyo konje vina biso ba chômage kozanga kobota kozanga kimia même na ba famille esika ba division koti esika ba association nous tozomona ba raté monguna koti pona kobebisa pona koboma et yango ne tozolobela ngo lokola spirituellement comme aveuglement oyo ezaka ta Bartimée Bible lobi boye Yesu amina village Jéricho na ba disciples fou les Hollandais. Ezalaki na ndeko moko azalaki mandia komone Bartimée azalaki aveugle. Azalaki ko senga mbongo. Tango azo senga mbongo ayoki Jésus Christ de Nazareth azoleka. Abandi ko gang. Fils de David, aie pitié de moi. Fils de David, aie pitié de moi. Bato bani ko se faire yete, ba fandi sa kimia. Mais tango ayoki bongo, Bible lobi a multiplié beaucoup d'efforts sur ko ganga makasi ko belela Jésus Christ que ayokela ye mawa bandi ko ganga mwana na David yokelanga mawa mwana na David abandi ko ganga makasi Yesu ayoki bonga lobi bobenga ye bande ko kaka obazali ko linga ko fete ko vande se kima ko pekisa ye balobi prends courage lève-toi il t'appelle tango aye alobi ngina sana bina ngina mona Yesu alobeli ye ta foi t'a sauvé pe amoni ngito lo manini na contexte ya message oyo na vie ndenge tozotambola ma sœur na vie ndenge tozobika na moki tozobika nango bagaka liboso eza batu ndenge basaki na Bartimée ayoki Yesu Kristo azoleka mais balingi ba se faire ete bavandisa kimia mais lokola azalaki na kondima azalaki na foi kati na Yesu Kristo kati bana ayoki Yesu Kristo na Nazareth azoleka ayokaki ya batu te abandaki ko multiplier toujours ko belela Yesu Kristo kati ya bomoi na ye a multiplier su mongo makasi Yesu ayoki pe azongi alobi tafata sauvé pe amonaki kolanda kochola ma batute kolanda kotonga ya batute kolanda ningi ba conseil ya batute mutu azaka toujours na limite mutu toujours akochola yo mutu toujours akoyina yo mutu toujours akoluka bolamu ya moninga na mutu te baza ko faire terre mokomona tango Yesu Kristo amoni Bartimée boyambi azaki nango fo azalaki nango miso ne fongwami alobi tafata sauvé kaka munoko wana nde elobela peka Bartimée
prends courage, lève-toi, il t'appelle. Tant qu'on fait moi même sur bateau bakamui. Il ko ba kolanda bato te na vie ya mutu bato ebele ba ko pesa o chance te même ba kamala ko pesa chance te même famille ko pesa chance te mais si tu as la foi ce ko zana foi kati Jésus Christ selon loba ensemble ata 1000 ba ke côté nyonso otikali yo moko so zana Jésus Christ zana loba na yo zana Saint-Esprit ba ko zongela oyo esalemi kati ya vino menge kati ya vina yo bakondimela nzambe oyo salelaka na ngi ko lobabi ke avec même kati eza malade yo souffrir na hôpital ozana ndaku rien ne marche yeba ke soko ozana kondima obeleli Yesu Kristo akolongola vraiment ya maladie ya cancer oyo kangi yo na douleur na gorge même fano na matoi ekolongwa parce que Yesu Kristo oyo biki fongola ki miso abatime akolongola pe cancer pe douleur oyo fano na gorge e fano même na kingo pe na matoi ekolonga pe la maladie aux autres qui ceux qui obéissent Jésus Christ kati ya bomo na yo akolongola même station o ezali zo bunisa melibana na yo ezolinga ko créer divorce o te mambo simbate akolongola ngo pe akozongisa unité personnelle bana bino soko beleli Jésus Christ lokwa pati babela ke akolongola démon ya aveuglement o ezali ko tia toujours chômage za ko bloquer vino akobenga na yango po okomona bolamu na nzambe soko beleli Jésus Christ même bato za ko pekisa yo belaka Jésus Christ okomona akolongola même station oyo ezobungisa te yo zo mobala malamu ozo mwasi malamu même ozo musa malamu ezokimisa ngo akolongola molimo nyonso ya aveuglement wana okozwa lobiko par rapport ya foi o azango pa Jésus Christ soko beleli Jésus Christ pona station même ya bana na yo pona station même ya voyage na yo akolongola nyonso bloka voyage na yo akolongola nyonso ko saka trouble ba problème ya bana na yo akopesa yo bolamu po okotoma po komona changement bana na yo okomona voyage na yo soko beleli Jésus Christ pona station tali mbongo ba projet akomila kisa kata ba akolongola esprit ya vraiment kanga mbongo na pe akotombola finance ozwa po kozwa musala malamu pe akofungola makambo kati ya bomo na yo Bible ezolobela biso boy na mokanda ya Actes chapitre 4 verset 12 Actes chapitre 4 verset 12 ezolobela biso boy o nyonso akobelela kombo Jésus Christ akobika eza na kombo mosusu te o epesa kalobika kombo Jésus Christ il n'y a plus d'autres noms o ki ko sauver milimo ya bato ki ko sauver bo bazola kaka Jésus Christ kombo soko beleli chance me kokota lobiko kokota la makambo nyonso yo belelaka kombo Jésus Christ lokola batime abelelaki ye batime abeleli ya lobiki fils de David aie pitié de moi fils de David aie pitié de moi malgré bato bangi bakange munoko ba se fait taire azala Bible lobiki il criait beaucoup plus fort pour te Yesu ayoka pe ayokaki na ningeki obenga kape Yesu na kombo explication abengaki mwana na Dawidi yokelanga mawa ozana kombo so abenga kabike Yesu Kristo o azali mosu na kokama yokelanga mawa Yesu Kristo azali makasa yokelanga mawa Yesu Kristo azali resource yokelanga mawa belela tu Jésus Kristo na sa sonyo sozo tungisa yo Yesu azali mokonzi le prince de la paix azali mokonzi o apesa ka kimia na ba station nyonso difficile aveuglement ifana kata yo lokola bez esprit tout ça ya ba koshima ya ba problème yo soko belele Jésus Christ parce que ezana kombo mosuto e sauvaka bato za kombo e bikisaka bato ezaka na kombo Jésus Christ e pesa même sur na likolo na mokili pe na sambe ezaka kombo Jésus Christ ne to lobina Actes chapitre 4 verset 12 kombo o e pesaka lobiko ezaka kombo ya Jésus Christ e pesa lobiko na station za kona musala ozo station na yo omona lobiko epesa lobiko na makambo ya voyage na yo na makambo musala ezala ya santé ezala makambo ya bana ezala makambo bana ezala makambo ya mwasi na yo ezala makambo ya famille na yo kombo oyo ekota efongola makambo molimo ya aveuglement oyo mema ba problème ba molile mema ba blocage ba limitation et memela biso ba fardeau na ndenge ba démon baza konjevi na biso kombo efongola biso to bima na misala wana to mona kembo na yawe que Saint-Esprit asimba yo omona kembo na nzambe omona esengo libala na yo omona musala malamu omona santé ya guérison na yo omona vraiment makambo malamu ekota kati ya foyer na yo stabilité ekota omona visa na yo ya voyage partout ozolinga omona nzambe asalela yo bolamu même tia na hôpital moko ozo souffrir ozobela malade minga bazomona makambo ezo machete obela Yesu Kristo wana akota longola vraiment ya malade qui soit forme kombo ezomima nzambe a guéri yo obika parce que za Jova Rafa nzambe amona sa so ya vino ezozanga kimia amimoni sa poete za Jova Shalom nzambe amimoni sa lokola Elohim o azaka na posa ya lisungite
salisa yo obima na ba station wana ozo ronger vie na yo o diable toujours azoluka koboma kobebisa pe koyiba mais nzambe apesa yo vie en abondance Bartimée ya belela ki Jésus Christ pe Jésus Christ ayokaki ye pe afongolaki miso na ye abita fa te sauver zala na foi zala une femme de la foi zala un homme de la foi pour être olonga obika Bible zoloba na Hébreux 11 verset 6 et lobi sans la foi il est impossible d'être agréable devant Dieu ce que oza na foi te oza na kondima te oki osepesa nzambe te na bondeli yo masé mon frère telemisa foi kati na Yesu Kristo kati na loba na ye telemisa foi na makambo ozomona to ndimo simbi yango telemisa foi ozomona Yesu ndima ke na biki mona ke na zui voyage na ngana voyager mona ke nzambe apesinga mosala akoti stabilité apesinga mobali ya malamu akopesanga kimia pete nzambe na apesaka mobali ya malamu nzambe na apesaka mwasi ya malamu nzambe na apesaka omokili pesaka te ya malamu elekelaka meme batu nzambe na fungulaka banzela nzambe na apesaka la paix du cœur nzambe akoti ya kimia na bana na yo nzambe restaurer famille na mino unité zonga belela Yesu Kristo ou à restaurer comme sur de tous les plans et que ça kati ya vie na yo nazo sambela pour na station ya vie na yo de ce que zoami na Europe na Amérique États-Unis en Afrique partout dans ma province ce qui était le beau qu'on a Jésus Christ et zo makati ya bomono muto zo landa biso nazo belela Jésus Christ amona likambo na yo ozo guéri ozo délivrer ozo solution nzamba libéré na makambo nyonso na kombo na Jésus Christ na kombo na Nazareth lobiko ekota nzamba pambola yo ozo musala obala okende liboso stabilité kota na makambo nyonso na finance o etali ba relation etali ba projet na yo ozo solution kombo na Jésus Christ nzamba fongolo banzela opambwama omona bolamu na nzambe la vie na bonheur ekota na bomo na yo na makambo nyonso nazo samba noza hôpital zo guérison na kombo Jésus Christ que soit matoi que soit libomu que soit kingo que soit gastrique que soit la maladie nini prostate eza maladie ya sida soit guéri au nom de Jésus Christ Nazareth nazo samba pour la station na yo nzamba kango abiki so pe pesa yo bomoi pe bolamu na nzambe kota mwinda epela la bomo na yo omona kembo na Jésus Christ omona libala na yo omona mobile la vie na yo omona mwasi ya vie na yo omona mosala na yo omona kolonga na yo omona guérison na yo omona kopambwama na yo omona banzana efungwama na kombo na Jésus Christ pe na chasse espion sur aveuglement oyo ja vie na yo kembo na nzambe ezinga yo na kombo na Jésus Christ oyo azali mokonzi pe mobikisa bomo na biso merci Seigneur Jésus Christ tikete nzambe apambola yo moto landi biso bolamu na nzambe eza likolo ya bomo na yo na kombo na Jésus Christ amen.